Autotest VIH. Ezali ko permettre yo kozwa résultat na yo et pay na yo. Ezali moyen à dépistage. Oyo ekotalisa yo soki ozali infecté na VIH toté. Oyo réalisé yango en toute confidentialité et pay na yo. Emballage nango yango yo. Ba komi na pembeni CE. Ezali fiable. Liboso ya kobanda test na yo esengeli ofanda ozala pe na esika oyo koki kozana mwa surface moko plan place oyo kotia mainyo soza na kati ya emballage oyo kozangisa te kozala na militaire na yo to telephone portable pona kotala ngonga ofungoli emballage na yo obimisi ya liboso notice na yo. Ofungoli yango. Otie liboso na yo. Asima, obimisi ma yo nyo soza na kati ambalage. Okomona ozali na support. Otie wana. Obimisi lingette désinfectante. Obimisi compresse. Et na suka obimisi sachet oyo ezali na autotest na kati pembeni ya sachet ezali na bilembo oyo eza kotalisa epai ya kokatela yango ya kofungolela sachet wana yango oyo ezali pembeni ofungoli yango nde omoni autotest. Na likolo nango ezali na dosette diluante. Tiango pembeni. Autopiqueur na yo otie pembeni et puis na pansement. Tie pembeni. Avant ya kopiquer mosapi na yo esengeli osukola maboko na yo de préférence na moi maya moto. Oyo tolobi otiède, osukoli maboko na yo, pe opangusi maboko na yo. Na sima, oye, ozwi dosette oyo. Ezali likolo ya autotest, okotisi yango na kati ya support. Opusi yango mosika na mosapi na yo. Ozwi sikoyo. Lingette na yo désinfectante. Ofungoli yango. Ozwi pe compresse na yo. Ofungoli yango. Okamati autopiqueur na yo. Olongoli ekoti na yango. Otie pembeni. Ozwi lingette na yo désinfectante. O nettoyer mosapi. Oyo bisika oyo oko pike. Otie yango pembeni. Ozwi autopiqueur otali bisiko ya motani yango nde oko tia na mosapi. Place bisika oyo o désinfecté. Fini yango makasi okoyoka tonga na kati soki oyoki yango olongoli yango. Otie yango pembeni. O fini mosapi na yo. Okomona litanga ya liboso, gouti ya liboso oyo labingi litanga ya motani ebimi. Ozwi compresse na yo, o nettoyer yango. Tipemeni. O fini lisusu ya mibale, o fini lisusu, gouti mosusu ebimi. Nde ozwi auto test na yo, o tie likolo na yango, na moto na yango. Otie likolo na yango ya gutu wana ti mwa mutu nango nyoso etondi na makila okamati yango oye kotia yango na support na yo ofini yango makasi ti
Si le kotobola, dosé to ezana kati, okoyo ka ekosala 3 clics. Wana sikoyo elakisi yo bande moko ya motani. Soki elakisi bande wana se ke etelemi pena na kati, ekoti pena na kati ya dosette malamo. Tango wana ozwi portable na yo, o programme ngonga oyo tie na kati ti kozelati na sima ya minute zomi na mitano oyo tolobi 15 minutes. Na sima o nettoyer makila wana ozwi pansement na yo otie na mosapi. Il faut koyeba ke auto-test ya VIH et détectera ka infection ya VIH et non pour na ko détecter ba infection sexuellement transmissible mon sousou te kaka pona uniquement na VIH. Elingi koloba te soki yo sali test na yo ya dépistage ya auto-test ou la tal sousou préservatif te po ba infection sexuellement transmissible mon sousou pe ezali. Test oyo ekotalisa yo mae oyo ezali na kati ya nzoto na yo infection oyo ezali na kati ya nzoto na yo oyo esili kosala sanza misato. Liboso ya sanza misato yango ekotalisa yo te. Ekotalisa mae oyo soko ozwa ki risque oyo esili kosala sanza misato te likolo. Pona koyeba resultat kotala telephone portable ngonga esi ekoki. Komi na 15 minutes. Kozela te le quartier koma ba 20 minutes te. 15 minutes. Ozwi auto-test na yo. Otali soki omoni etali si bande moko. C'est que ezali négatif. Probablement ozali séro négatif. Soki omoni etali si bilembo mibale. C'est que ezali positif, résultat na ezali positif. Alors eko senga osala test ya confirmation. Pona kosala test wana ya confirmation, okoki kokene na ba Cegid. Centre yo ezali gratuit, ya information dépistage aussi, diagnostic ya ba infection, ya VIH, hépatite to ba infection sexuellement transmissible. Tope komona monganga na yo. Soki omoni etalisi yo ni elembo moko ni elembo mibale, c'est que e marche te. E sengeli o bandela kosala teste mosusu. Tango silisi kosala teste na yo ozwi pe resultat na yo, ozwi biloko nyonso yo itulizaki, ozongisi na kati ya mbalage na yo. Tisi na yo nyonso tu, mais nyonso yo salelaki ozongisi na kati ya mbalage, okangi nyonso tu. Kobwaka yango na poubelle te. Ozwi yango, oke kotika yango to na pharmacie, to na association Afrique Avenir oyo apesaki yo yango. Na banzi tokutani mbalasima.